Awa tozomona moto pembeni ya station na Kabamba. Bakombatant basiliki mpona ntina babimisi kamere. Kamere akobima na prison te, kamere akobima na prison mpona nini? Nde yango wana omoni bakombatant bapelisi moto awa na Kabinda awa na ko ya bokasa Kabinda. Moto eza ya kopela mituka eleka lisusu te, eza ya koyinda na bokasa Kabamba awa. Bokasa Kabamba batye moto awa na ndenge bisi kamere. Nde yango wana peple basiliki bapelisi moto mpona likambo ya kamere. Kamere akobima boye te na prison. Nde yango wana bapeple basiliki batye moto batumba biloko babine.